Mbote, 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 mes bien-aimés dans les seigneurs, mes frères et sœurs, napesi biso mbote, mbote mingi na mabota, esika nyonso tozali, esika message ekokuta biso, na kombo na Yesu, boyamba mbote na ngai ndeko na bino, sœur na bino. Vraiment, na ye lisusu na esengo ya kopesa bino ba message oyo Nzambe atindeli biso lisusu lelo. Na ye na ba message, misatu lisusu na ye kopesa biso lelo. Oyo Nzambe atalisi ngai, Nzambe alakisi nga makambo nini oyo azosala en fait batu nini ba être nini oyo atindi na ye kolobela ba être moko Nzambe atindi na Congo na ye na message ya Congo ba message na ye nango etali mboka na biso Congo. Message mosusu Nzambe atalisi ngai napesaki nayebisaki bino yango bandeko na ngai que Nzambe atalisaki ngai makambo moko ba document moko ba attestation moko atalisaki ngai ya immigration ya mindele na ndoto. Mais lokola nautaki kozwa message wana nalingaki na bondela nanu po Saint-Esprit sunganga na sosola a révéler nga plus nazaki na intuition wana que Saint-Esprit alingaki ayebisanga susu plus. Donc makambo ya immigration ya mindele na ko sosola na ko kota po na ko expliquer bino makambo Nzambe ayebisinga par rapport à ça. Eza ba message moko très important pour na biso ba congolais pour na mboka na biso. Et puis naza na message mususu na ko pesa pour na Poutine. Donc ba message wana misatu oyo yango na ye na memeli biso lelo mes frères et sœurs. Donc na récapituler moke na ye na message misatu oyo Nzambe alakisi ngai pona mboka na biso pona Congo, alakisi nga ba être nini atindi na Congo, pe alakisi ngai ba papier moko très important ba document moko ya immigration ya mindele na kolakisa biso na koyebisa biso yango, et puis message ya Poutine. Donc voilà ba message wana misato yango na ye nango po avant tokota message na biso mes frères et sœurs na kozongisa lokumu epai ya tata Nzambe pe na ko remercier bino bandeko na ngai oyo toza ensemble oyo bozosunga nga pe na musala oyo banda kala nayebi ke nazalaka ngai moko te, nayebi ke nazalaka na bino bandeko ba ebele oyo bozo sala musala nga nazosala tozosala ngo ensemble, même so tokutanaka te, même soki toyebani kutu te na nzoto boyeme na molimo tata yebi biso. Vraiment merci na bino mes frères et sœurs, merci na bino bozo commenter ko édifier baninga, merci na bandeko bazo zongisa pe bandeko mususu na nzela o baza na libungi, merci na bandeko bazo partager message o ba message o Nzambe azo pesa biso po esunga biso tozo édifier baninga. Merci mes frères et sœurs. Tika tata Nzambe apambola bino esika nyonso bozali, vraiment molimo mosantu asunga bino esika nyonso bozali, amona bino, amona ba problème na bino pe apambola bino na kombo na Yesu. Totiki mama ope na maboko ya tata Nzambe, molimo mosantu abanda na biso message na biso banda na bandeli ti na suka. Donc voilà, nazo kota mbala moko na message ya liboso mes frères et sœurs. Eloko nini tata Nzambe azolakisa nga bandeko, napesaki biso message Nzambe alakisaki ngai ba soda bato Nzambe abongisi. Donc Nzambe aza na bato ya bongisi ye moko alatisi molimo na bango. Alakisaki nga tala ebele ya bato oyo ngai utilisaki nga na pesa bango bilamba ya basoda, ba armement nyonso tu ya basoda ya bitumba na message oyo elekaki. Mes frères et sœurs, na message wana parti oyo nazo pesa mibale ezalaki na même message, mais ezalaki 3 messages différents na ndoto moko, mais ezalaki 3 messages. Ndenge na otoloba na lingaki Nzambe asosolisanga po elekelaki ngai ba message wana elekelaki ngai. Nzambe azolakisa ngai nini? Nzambe azolakisa ngai na kati ya bato oyo nga nazali kopesa bilamba basoda, mes frères et sœurs na kati ya bato na bamakaku bazalaki.
na telemaki na foule liboso ya foule ya bato wana namonaki bamakaku bamakaku oyo bamakaku ndenge nazoloba namoni bamakaku liboso na ngai. Alors ntango namoni bamakaku na ndoto na hésitaki te na ndoto natunaki mpe te oyo bamakaku bauti wapi ndenge nini bamakaku batelemi na bato. Mes frères et sœurs nakomaki kopesa bamakaku wana bilamba ya basoda ndenge bato bazalaki kolata ba être humain bato lokola ngana oyo bazalaki kolata bilamba basoda bamakaku wana mpe bakomaki kolata bilamba basoda nazopesa bango biloko nyonso ya bitumba bazolata bilamba ya basoda lokola bato me bazalaki bamakaku donc bamakaku moko énorme milai lokola bato lokola bagorille lokola bato me na forme ya makaku. Mes frères et sœurs yango elekelaki ngai nalingaki nakende kotuna nzambe mais comment namoni bamakaku na kati ya bato na kati ya basoda wana ya peuple wana nyonso oyo bazalaki armé oyo balataki bilamba basoda nalobi lisusu mes frères et sœurs namonaki bamakaku bazalaki na kati bango mpe bazozwa bilamba basoda bazokende ndenge moko na bato ndenge bato bazalaki kosala ndenge mpe bamakaku wana bazalaki kosala. Alors mes frères et sœurs ntango namonaki ndoto wana namoni na bamakaku na ndoto na ngai nazalaki choqué nalamuki nalobaki nazwa nakende kotuna nzambe malamu mpo napesa bino mes frères et sœurs message complet message clair bino mpe bocomprendre bino mpe bososola eloko nini nzambe alingi koloba mpo ngai moko elekelaki ngai namoni bamakaku epuis bamakaku yango moko na bango na image moko namoni lokola azalaki neti na tour de contrôle bomoni neti tour de contrôle ya avion ndenge ba tour de contrôle ezalaka on dirait moko azalaki na tour de contrôle avant ndi wana azosala bageste lokola bamakaku basalaka me azalaki armé. Mes frères et sœurs nakei nazwi temps ya prière na bandeki kobondela nazotuna nzambe tout le temps na prière nyonso nazotuna ye mpo na comprendre ndenge nini namoni bamakaku ndenge nini makaku alata bilamba basoda makaku aza na tour de contrôle makaku wana elingi kolakisa nini mpo nzambe alakisi nga bato oyo armaki apesaki bango bilamba basoda nga nde nazopesa bango elingi olakisaki nzambe ye moko moto asalaki acte wana nzambe ye moko aarme bato nzambe ye moko apesi bato baarme babunda ndenge toza boye bato wana baza prépare nzambe moto aprépare bango ye moko mpo na kolibere Congo. Nayebi ke nzambe asali yango namoni bato lokola nga me na kati ya bato wana bamakaku wana bazalaki na sosolaki yango te bandeko elekelaki nga. Alors là nazwi temps prière 4e jour je pense ya prière bandeko pendant que nazobondela na yoki na matoi na ngai bonobo na yoki penza bonobo nabi na esprit na ngai esprit ezo convaincre ngai que réponse o bandaki koluka yango wana réponse o bandaki kotuna papa tout le temps bamakaku wana baza banani réponse yango wana molimo apesi yo bamakaku wana eza babonobo. Mes frères et sœurs nazaki nesengwa kozwa réponse wana l'air nasilisi prière na kei nazwi ordinateur na koti na Google po Saint-Esprit asala ngango mingi akopesa nge eloko moko akoyebisa nga lika moko epuis atindi nga nakende koluka donc naluka mingi. Alors na koti nabandi kotala nabandi koluka natali nabandi koluka nabetika bonobo boye namoni ba être moko mes frères et sœurs bazali existaka. Ce sont des êtres qui existent, des êtres mystiques. Ezali peuple mobimba, peuple moko baza na Congo. Mes frères et sœurs makambo nazoyebisa bino eza makambo nzambe alakisi nga nayebi ba être wana te namona bango te na s'intéressa même pas
na koyeba ndenge nini ke ba être lokola ba na mona ngona ba film biloko moka bongo nzoka ba être wana ba existaka na mboka na biso na Google azoyebisa ngai ke eza ba peuple o bandeki kobenga ba peuple ba benga bango ti lelo ba bolobo nde kombo wana na tangaki vraiment ba information nyonso te bayaki kozwa ba être wana bakomi kobenga bango ba bonobo mais bazali ba être oyo ya na kati ya mboka ya ba bolobo. Alors nakumisa nzambe na binzamba loba makambo ya solo ye moko ayebi makambo azosala donc na eko sosola makambo nzamba ayebisi nga oyo alakisi nga oyo ayebisi biso. Mes frères et sœurs, ndenge eza boye na minute oyo tozoloba nzambe aza na bato oyo abongisi nzambe aza na basoda oyo alatisi molimo na ye mais eza kaka basoda te ezali na baêtre oyo nazoloba. Donc mes frères et sœurs bitumba oyo bazobundisa biso na Congo bato bazobundisa biso bakokoka ngo te bakokoka ngo te po bakokoka baêtre wana te bakokoka basoda oyo nzambe abongisi te. Pona nini po ndenge na yebisaki biso mbalo eleki. Mes frères et sœurs bitumba oyo bazobundisa biso oyo basangeli biso oyo badésarme biso toza na baarme te arme oyo batikeli biso ezaka parole arme oyo toza nango ezaka maloba tokokoka kobunda na bango te na baarme po badésarme peuple aza na arme te peuple aza na arme oyo eleki arme nyonso ezaka maloba. Alors nzambe atelemi ye akosilisa bitumba wana elongo na biso oyo biso tozosala eza mokie te oyo peuple atelemi azoproteste eza mokie te oyo tozoloba mutu nyonso congolais nyonso azoloba ezosala baefe nzambe azorépondre yango tozomona ezobouge ya solo baningi ezobouge mais mutu akosilisa bitumba wana akokimisa banguna ya Congo nyonso eza nzambe ye moko eza nzambe ye moko. So totali bien mes frères et sœurs neti ngai nayebi makambo nzambe alobaka na ngai nayebi ndenge ekokisamaka nayebi ke nzambe na biso alobi ya solo akosi te mpo natali na miso na ngai namoni mutu akosalisa biso te namoni mutu akobundela biso te mutu akoya na baarme atelemi abengani banguna nyonso ya Congo namoni ete. So totali bien botali pe bien mes frères et sœurs bomona ke toza na mutu te oyo akotelemela biso oyo akobunda akobimisa baarme toza même na armée oyo ezobundela biso te. Alors ngai naza na kondima wana e nayebi ke bitumba wana ekozala somo mpo banguna ya Congo bakopanzana bakobundana baêtre oyo bakoyeba place bauti te oyo nazoloba boye eza mpona epesa bango mayele te mpo bakomonela baêtre na place bakobimela te ata bayoki message oyo bakoyeba place baêtre na bakobimela te so bazalaka na banzete so balimwaka so kaka nzambe ye moko mutu ayebi ndenge akobimisa bango bakobundana baêtre moko oyo bakose tenir liboso na bango te makasi ya nzambe yango wana. Donc bamakaku oyo nzambe alakisi nga eza babonobo oyo bakotelema donc nzambe azose prépare nzambe osala bango surprise mutu nyonso to aza monguna ya Congo mutu nyonso tu oyo azolelisa peuple congolais oyo azotangisa makila ya mwana Congo aza na liste ya nzambe baêtre wana baza sans pitié po tan nyonso nzambe azotika eza temps ya repentance po bato batika bato bacomprendre bato base repentir mais bato baose repentir te alors bakobundana baêtre wana nzambe alakisi nga bamakaku armé baza na contrôle nassure mes frères et sœurs so tomoni kaka gorille
nga na quartier na biso kuna na limete tokolaka na gorille moko boye bana limete bayebi moi na tanga pe pa na bango penza eza te po eza malamu te gorille wana bato nyonso tu bayebaki ye gorille wana soki bakangi ye te boleka na bino kutata na soki batiki porte na bango polele boleka kutu te wana gorille azalaki même pas sauvage baza kovivre ne na lopango na bango gorille moko mystique biso tozali kocomprendre te ebongo baoyo nzambe alakisi ngai troupe ya bagorille wana rebeli nini oyo akoya obunda na bagorille wana na ba M23 na soki banani bato nyonso bantoure biso kobanda nanu na bana ya mboka mpo baorate bango te kobanda na batraître toza na bango na mboka na biso être wana na basoda wana nzambe abongisi baorate bango te. Donc voilà mes frères et sœurs message oyo prophétie soki nzambe apesi biso azoyebisa biso eza mpo akonsole biso mpo ayebisa biso ke nazomona nazosala nzambe asalaka makambo na temps na ye aza nzambe ya ntango. Ecclésiaste 3 elobi na biso chaque chose à son temps asalaka makambo na ngonga na ye soki ngonga wana ekoki mpo alashe basoda na ye oyo ya bongisi na ya bato na ya bamakaku tokomona bango na miso na biso basoda wana baza bato oyo nzambe alati asa bongisi bango azotinda bango ntango ye akopesa mot d'ordre. Tokomona makambo ndenge esama na Congo guerre oyo ekozala na Congo ekozala na bato na bamakaku baetre moko bizarre babonobo nzambe azwa lokumu. Sikoyo mes frères et sœurs kaka na ndoto wana nalobi ezalaki 3 messages na ndoto moko kaka na ndoto wana ntango nazopesa babilamba basoda wana napesi na bamakaku napesi na baetre humain basoda armement ya basoda namoni mbala moko mutu moko aye kobenga ngai wana sikoyo nakoti na deuxième message mutu moko aye kobenga ngai mutu ngo ayeki kobenga ngai nayebi ete na maîtrisaki ete aye abengi ngai esika nazalaki kokabola biloko ya basoda wana aye abengi ngai ntango abengi ngai nakei natosi mbala moko directement nakei nalandi mutu yango ntango nalandi mutu yango tokomi esika moko boye nakoti neti na salle moko boye namoni mesa moko ezalaki wana une table devant moi table moko ezalaki wana sikoyo na table yango badocument moko ezalaki na table wana badocument ezalaki wana sikoyo nayoki mutu yango oyo abengaki ngai bandi koloba na ngai abandi alobi na ngai vanda na table wana kiti ezalaki wana na table na badocument nayebi mes frères et sœurs navandi natosi nazoloba te nazosala makambo oyo azoyebisa ngai navandi alobi nango moni badocument wana eza liboso na yo na mesa badocument wana oyo ozomona na misu na yo ezali baattestation badocument oyo ekopermettre bato oyo omoni liboso na yo baimigre na Congo na mboka na yo donc baattestation ya immigration alobi nanga bongo ntango alobi nanga bongo natali badocument ngo natomboli sikoyo elongi nanga mpe mpo natala bato oyo ye ayebisi nga bato oyo baye koimmigre na Congo natala boye mes frères et sœurs tala bato ebele bavandai liboso wana bavandi na bakiti liboso na nga wana sikoyo na bon ya liboso na bakiti ya liboso mpo nzambe apesa nga signe ya makambo azoyebisa nga mpo na comprendre yango e mpo namona de qui il s'agit na bakiti ya liboso mpenza natala boye namoni collègue na ngai une collègue ya mwasi na avandi wana na pembeni na ye mama na ye
collègue nanga na mama na ye eza ba message moko nzambe asapesa nga na sina loba ba message wana na moni mindele na mboka na biso bayi na Congo biso to telemi ba congolais to telemi ebele na ngambo siko bango baye ba telemi siko ba koti me ba telemi en face na biso ba telemi siko ba rotala biso donc comme bazozela to tendre bango mais to ndima bango baya mais bazaki na état moko mes frères et sœurs ba clochard ata ba clochard na mona bango bongo te boyebi mundele soki azwi salite na nzoto ndenge bakomaka na couleur wana bilambe pasuka tala ebele na ndoto moko na nzambe alaki message moko nzambe alakisanga na pesango ezaka na chaîne na biso a mais sikoyo nzambe azolakisa ngai ba attestation mes frères et sœurs nazolinga to comprendre évolution ya makambo nzambe azosala nazolinga to comprendre évolution ya makambo nzambe azosala nzambe alakisaki ngai alakisi ngai ba immigré ndenge baye na mboka na biso nzambe alakisi nga mais alakisaki ngai ba documenter nazolinga to sosola bien mes frères et sœurs nazolinga to sosola bien nzambe alakisi nga ba immigré nzambe alobai na nga ba mindele bakoya na mboka na yo et dans sa parole il a dit ayebisinga nzambe ayebisinga ngo plusieurs fois alakisinga ngo Esaïe 14 eyebisi biso ngo totanga Esaïe 14 to mona message oyo nzambe apesaki ngai yango mais nzambe alakisaki ngai ba documenter nangi to sosola évolution ya makambo nzambe azoyebisa biso donc nzambe azosala donc tant nzambe azoloba azo évoluer na makambo azoloba prophétie ya nzambe donc ezokende na kokokisama alakisaki nga batu ayebis liboso ayebisaki nga après alakisi nga batu siko alakisi nga ba document nayebi te mes frères et sœurs soki tozo comprendre collègue nanga oyo avandaki wana na nsima na ye bazalaki bango nyonso mindele na mindele en fait en tout cas bazalaki bato ya race na biso te race na biso ba noir te ezalaki mindele na mindele donc ba étranger na ba étranger na mesa wana oyo nzambe alakisaki nga liboso na nge ezalaki ba document nzambe sikoyo molimo azoloba na ngai na signer ba document wana soki na signer ba document wana te bakozwa permission kokota na mboka na biso te soki na signer yango kaka soki na signer yango nde bazwi autorisation ya kokota na mboka na biso mais mes frères et sœurs nazo kota siko na mozindo na sosolisa bino malamu signature wana so elingi olakisa nini eloko ya motuya yango wana message penza oyo na ye nango yango wana mpo message oyo nzambe alobi na biso na soki alobi yango mpe na basali na ye liboso na nga basali na ye baloba baprofete na ye baloba mais signature ya nzambe atiaka yango nanu te ngai en tout cas lakisaki ngai nanu te ke maintenant j'ai signé tokoti sikoyo na profondeur ya signature eloko nini nzambe alingi aloba mes frères et sœurs bolandanga malamu mes frères et sœurs signature wana oyo nzambe asigné mpo ngai nzambe autilize nga kaka na ndoto wana mpo alakisanga makambo oyo asali mais ye moto asigné yango signature wana elingi kolakisa décret c'est un décret oyo nzambe adécrété sur l'Occident sur les étrangers sur tout cela oyo nzambe alobi bakozala baesclave ya moto moyindo cela est vrai makambo nazoyebisa biso mes frères et sœurs tokomona yango na misu na biso oyo wana signature wana nzambe asigné décret eza décret likolo ya mindele nyonso nga namonaki apesi nga sinke nazolobela mindele collègue wana azalaki wana aza moto ya mboka oyo ya mondele aza belge signature wana eza décret likolo na bango oyo ekolongwa te comme nzambe atie décret likolo na bango
baza baumbu na biso baumbu ya moto moindo donc bamata bakita nga nazotala bango depuis nzambe apesa nga bamessage nayebi sort na bango sikoyo nzambe apesi nga confirmation ye moko asigné il a signé leur décret décret eza nini décret eza bilakeli nazopesa biso exemple moko ya mes frères et sœurs bomoni mes frères et sœurs na molimo il faut tozala bata molimo faut to comprendre makambo spirituel parce que vie na biso penze evandi na molimo la Bible nous dit ceci biso total toyebi parole ya Nzambe la Bible nous dit en réalité dans l'homme c'est l'esprit na livre à Job ayebisi biso na réalité en réalité dans l'homme c'est l'esprit donc nous se bandaka na molimo avant comme physique donc mes frères et sœurs soki Nzambe a signé décret oh Nzambe alakisi eza décret a signé ye moko sur bato wana ya lakisi ngai ye moko a signé décret wana bandeko nazopesa biso exemple moko ya makambo spirituel makambo molimo mes frères et sœurs na molimo soki par exemple bazoluka o na mabe batu mabe banguna na yo bazoluka o na mabe basala o mabe po bazwa yo liboso na nzoto bakosignele yo nanu décret bakosalela yo mibeko nanu na molili so basaleli yo mibeko bakweseli yo mibeko na molili nde na moi na nzoto physiquement ezwi yo et atteindre yo avant atteindre yo na nzoto physiquement faut basignele yo décret na molimo il faut basaleli yo décret na molimo basignele yo document ya molili bakweseli yo mibeko na molimo nde après quelque temps ezwi yo et atteindre yo physiquement makambo molimo ezalaka ndenge wana donc yango mpe Nzambe makambo ayebisaki ngai ndenge makambo ekosalamela mindele ndenge ayebisaki ngai siko alakisi ngai ndenge asigné décret na bango donc décret eza signé donc bango bazali voué balinga te na esclavage oyo Nzambe azotinda bango yango Nzambe apesaki ngai verset o Ézéchiel 36 mes frères et sœurs totanga Ézéchiel 36 po tososola makambo oyo nazoloba sikoyo totanga Esaïe 14 tokososola makambo message oyo Nzambe apesi biso sikoyo eza na bapassage ebele oyo Nzambe azolobela biso baprophétie ebele oyo Nzambe azolobela biso ya makambo oyo ya kosala makambo oyo ekosalamela bango bato wana nyonso to Nzambe azoloba eza binemi ya bana na ye bato bamonisi peuple na ye pasi bato bamonisi bakongolais baafricain pasi profession Nzambe apesaki alobaki na suka na ya makambo oyo ekobaluka Nzambe akobalusa makambo wana de la même façon oyo bango banyokolaki moto moindo de la même façon oyo Nzambe akonyokola bango yango wana nazokota sikoyo na troisième message nayebi te mes frères et sœurs soto sosoli message oyo ya immigration ya mikanda oyo Nzambe asigné donc document ya immigration ya mindele eza signé mais immigration ne kosalama ndenge nini ekosalama ke mindele bakoma baimmigré bakoma bangunda na mboka ya bapaya ya baindo mes frères et sœurs makambo nazoloba eza film te eza pe science fiction te c'est la vérité eza makambo ekosalama de la même façon bango banyokolaki moto moindo de la même façon Nzambe akofuta bango de la même façon bango bakokoma ba étranger na mboka ya ba africain Nzambe alakisi ngai plusieurs fois
na pesi ba message wana mingi nzambe bando ko lobelanga yango nazo pesa yango pe pona koyebisa bana na ye koyebisa peuple ya nzambe ndenge mindele bazokima ndenge mindele bakoti na Congo ndenge mindele mususu bazotuna nga na ndoto moko mindele baye bazotuna nga so Sénégal eza kote nini na pesa ba message wana mais nzambe alakisaki ngai décréter donc soki décret kwei na molimo nde makambo wana eza scellé en fait nzambe a scellé yango a scellé maloba oyo alobaki eza scellé donc mutu moko akoki kofungola so wana azali te oyo nzambe abeti eza décret likolo na bango yango nzambe nga aloba ye na ngai diable aza accusateur deux fois baakuzaka biso bana nzambe a tort bakotelaka biso makita na bato ya molili nzambe alobaka na ngai nasambelaka na psaume 35 souvent. Donc mes frères et sœurs, ceux qui ont ça la prière na yo aussi ici prière na yo eza passage moko ya malamu ya ko zongisela banguna na yo bafundaka yo na butu po bafundaka biso na butu. Psaume 35 ezobisa biso des faux témoins s'élèvent. David a bondelaka prière wana po bazali ko funda ye na molili. Bazaki ko accuser ye ka po bazwa pona ye. Nzamba conseillanga na ndoto. Nga nzamba conseillanga na ndoto. Nasambela la psaume 35. Donc eza psaume moko malamu pona ba accusateur. Pona banguna na biso. Donc voilà mes frères et sœurs. Wana ezalaki message ya immigration ya décret oyo ekweleli mindele oyo nzambe a signé ya banguna nyonso ya Congo ko banda nanu na batraître ya biso moko o baza na kati na biso. Nzambe alakisi nga basoda oyo ya bongisi, nzambe alakisi ngai ba makaku oyo ya tindi babunda babenga na banguna ba makaku baza na kati wana. Et nzambe alakisi ngai décret oyo ya kweseli ba occidentaux pona immigration pona ko panza bango po ba ko panzana. Siko nazo kota na troisième message mes frères et sœurs. Ya makambo a Poutine. Mes frères et sœurs ngai nangi to landa message o malamu ya Poutine. Ngai na pesa message na pesi tellement un message ba prophétie belé nzamba pesinga na tangu nanga nzamba pesa ba prophétie belé na basali na ye baleka ba prophète oya mikolo na biso baleka mais ngai pe nzamba pesinga ba prophétie belé na pesa yango na lala mko mususu nzamba zola kisanga troisième guerre mondiale nzamba zola kisanga troisième guerre mondiale. Na pesa message wana eza awa eza na chaîne na biso awa na lali nzamba zola kisanga char de combat ya munene zoya na mona char de combat na visite moko tokendaka na pesa ka message wana eza tellement énorme place deuxième guerre mondiale eleka tokendaka ko visiter ngona ba collègue nanga na musala na mona ngona miso pona ko matango fo ba matisa yo eza tellement énorme char de combat. Na moni yango na ndoto na expliquaka ndoto wana. Mais ndenge nini nayeba yeke ezalaki troisième guerre mondiale. Nazokota awa na message à Poutine. Tant na moni char de combat ezwa na balabala wana tozaki na moni bato bazokima. Bato bazobaluka mutu azaki ba voiture ezali koye sali demi tour bato bapanzani balabala ekauki siko nga pe na kimi na ke na bombani nazotala. Siko l'air nazaki kotala place nazaki kotala natala bona moni char de combat ezoya ya munene bato na kati ba telemi ba soda ba temi na kati me ba soda ngo ya mindele wana ezaki sinya liboso nzamba pesa kinga ya mindele nangi to sosola bande ko makamu na zoloba basaki mindele balati ba tenyo ba soda penzo ya ba militaire ya ba tache wana ya ba commando basimbi minduki bazaki mindele penza pembe ngasi kona bomba ni nazotala kaka bato bazokima donc bato bazosala bato azali koya freiner demi tour bato bazokima
sikoyo nga na bomba nazo tala bandi ko banga na bio nini nzambe na ngai bazoya nga nazo mona bango me bango mona nga te na bombani sikoyo sinya mibale nzambe apesaki ngai na oki molimo azoloba na ngai bunker nayoki na matoi na ngai 3 fois bunker mbala moko molimo azoloba na ngai 3e guerre mondiale azososolisa nga lobi na nga 3e guerre mondiale na sutuki ezalaki pongi napesaki message wana nzambe alobaki na nga clairement qu'il y aura une 3e guerre mondiale. Sikoyo, mes frères et sœurs, nazongi na message yo pourquoi pona ososolisa bino makambo nzambe ayebisaki ngai mpe pona kososolisa biso korapele biso po eza na bana nzambe oyo baza na prophétie kutu oyo nga nazwi nanu te oyo bayebi makambo oyo kutu nga nayebi te toyoki tomoni na misu na biso mokonzi na biso akendeki Paris kobenga Poutine aya kobundela biso abengana barebele oyo bakoteli biso batondeli biso na mboka bazoboma bandeko na biso oyo bazolinga basampare na mboka na biso. Alors bandeko na opesa bino message ya Poutine selon nzambe ayebisi nga oyo nzambe alakisa nga bandeko Poutine nde tozomona Poutine wana Poutine azali na décret pe na bomoi na ye Poutine azali na mission oyo nzambe apesa ye mission Poutine aza nango mes frères et sœurs nazoyebisa biso lisusu lelo tant que toza vivant tant que tozo vivre tokomona yango na misu na biso toko vivre 3e guerre mondiale na misu na biso moto azo mema 3e guerre mondiale eza Poutine nazoyebisa bino makambo ya solo oyo osalama moto azali na fungola ya 3e guerre mondiale eza Poutine sikoyo Poutine aza na mission wana po nzambe andircir motema na ye 3e guerre mondiale fo ebima po nini po il faut bapanzana po baya na mboka na biso po nzambe moto azosalisa makambo wana ntango bango bakopanzana na 3e guerre mondiale nde place mindele bakopanzana bango nyonso tu bakopanzana bakoluka place akokima nde place bakokota na Afrique nde place biso tokorecevoir bango mutu na mutu aza na mission na ye mutu na mutu aza na mosala nzambe apesa ye na ngonga oyo soki biso tokotisi Poutine na mboka na biso premièrement eza oyo tata alobaki te premièrement pona nini po soki Poutine aye siko na mboka na biso spirituellement oyo Poutine azali minduki ebele oyo baluki ezotala Poutine ekoya na mboka na biso. Donc, en quelque sorte, ce qui pena Poutine aye na mboka na biso, ce qui salami aye, ba signé accord wana na fachi aye na mboka na biso, 3e guerre mondiale ebande na mboka na biso. Soki ya, soki bakende na ngoti na suka. Mboka na biso, elingaki subir nanu makambo oyo biso moko tolinga to ko maîtriser ngote ni fachi alinga ko maîtriser ngote elinga ekatana na ndenga lombango elinga yemema biloko moko nzamba linga ki asala po mboka na biso ko kabwana te mais tolinga to subir eloko mosusu. Poutine aza na 3e guerre mondiale oyo ya kobanda na ba occidentaux bango na bango biso oza kuna te eza bitumba oyo bilakeli oyo nzamba atiaki likolo na bango bakopanza na bango tango bakokima na fuite na bango nde bakokota Afrique. So Poutine akoti siko na mboka na biso bitumba ekobanda mbala moko ekozala incontrôlable aza na conflit na ngonga oyo toyebi ndenge baza na conflit
Poutine aza na bato na ye mais aza pe na bato batelemeli ye toyebi bato batelemeli Poutine bitumba o baza nango toyebi yango biso toza na kati ya bitumba wana te balobi troisième guerre mondiale oui eza monde non mais Afrique biso toza na matière oyo ekosilisa troisième guerre mondiale wana eza eloko mosusu c'est la deuxième fois nayebisa biso mes frères et sœurs maintenant napesi bino message wana te biso toza na matière oyo ekosilisa ndenge esilisaki deuxième guerre mondiale donc elingi kolakisa ke nzambe azwi biso atie biso a part na guerre wana tokosubir eza lokola biloko ezo éclater à côté bokoyoka donc tokozwa quelque chose mais nzambe na biso akobomba biso na troisième guerre mondiale wana et bombe nucléaire o bango bazo banga puisque mikolo so botali Russie na France ezali benda bika et ba français ba telemeli mukonzi na bango po bazo banga bombe nucléaire mais ngana zo ebisa biso ke bombe nucléaire ekobeta nzamba alakisaki mwana na ngai ndenge bombe nucléaire ebetaki non napesi message wana te ndenge bato nyonso bazalaki libanda bazalaki protégé te barespiraki molinga wana ndenge bato bakufaki bombe nucléaire ebeta donc wana eza makambo mosusu oyo nzambe atie à part ntina ya Poutine bilakeli eza likolo ya Poutine ye fo abimisa guerre wana troisième guerre mondiale biso na ngonga oyo nzambe azobengana nde bapaya nzambe azose prépare na biso peuple na ye tobengana bapaya bitumba na biso ya Congo mes frères et sœurs biso moto osilisa ngo na nzambe na biso mutu moko akoya koyede biso aza te ni Poutine nayebisi biso vérité Poutine aza na part na ye pe alingi ntango Poutine akoya kotia loboko nde akoya pamba te à chaque fois que tozokotisa bapaya baya koyede biso moko tozokoka te biso moko tozokokotemisa armée na biso te biso moko toza faible bazomona biso faible alors bakoprofite na biso eza lokola ngai nde naza boye naza na problème na ndako na nga nakoki koregle yango te nake kobenga voisin nakoza na parole susu te liboso ya voisin wana akokomprendre ke naza faible po ye nde ye kobundela nga ye nde ye kosauve bameuble na ngai naoza na parole te liboso na ye aomonela nga aosala d'ailleurs kutu so nakebi te soki aza mpenza voisin ya moyibi akoboma ngai mpe kaka na kati aye kointervenir abomi mpe nga azwi mpe ndako na nga c'est comme ça qu'on essaye de nous faire baomeka kosala biso bongo bato boni oyo biso tokoti na mboka na biso baede biso bato boni balobaki baye koyede biso bitumba na biso tokosilisa yango na nzambe na biso biso moko nzambe alobi totelema toloba tobunda tobengana bango nzambe aza na nsima na biso soki biso totelemi nzambe aza na nsima na biso mutu moko takoya kobomela biso moto mutu moko takoya kosauve biso soki Poutine aza na minduki oyo etali ye guerre mosusu ekobanda na mboka na biso Poutine amemi eloko moko monene Poutine kombo na ye mosusu eza troisième guerre mondiale kombo ya Poutine eza bombe nucléaire aza na baconflit ya makasi oyo baza nango na ngonga oyo e ndenge tozokende boye ekoeklate ça va éclater nayebi ke bandeko toyebi yango mais bandeko mosusu bana Congo mosusu bazali tellement désespéré baza tellement na suka ke bamonika tobengaka Poutine aya kobundela biso aya kobengana bato mais Poutine aza na makambo mosusu na bomoi na ye aza na mission mosusu spirituellement tomonaka makambo na molimo tomona makambo boye te tomona conséquence spirituelle ekozala biso ndenge nini spirituellement et tant tozosala ba alliance to contactaka nzambe
est-ce que to contacter nzambe nzambe ebisaki biso tosangana na Poutine tobenga Poutine akozala makambo nyonso basalaka yango bongo peut-être frères et sœurs soki lelo tolobi tozo blasphémer nzambe tozo blasphémer Saint-Esprit tondimi te ke nzambe aza vivant tondimi te ke nzambe azalaka ok mais ba résolution nyonso oyo tozwi ba résolution nyonso oyo tomeki epesi biso nini epesi biso nini makambo nyonso tomeki kosala na Congo epesi biso nini mes frères et sœurs 30 ans ya bitumba des millions de morts bandeko na biso basili na kokufa mes frères et sœurs nga nazali kosambela c'était avant-hier nazobondela mes frères et sœurs nalela ki mingi pourquoi puisque l'air na bande kobondela molimo afungoli nga miso pendant que j'étais en train de prier bandeko nanga eloko nini namoni lia molimo afungoli nga miso namoni une petite fille mwana moka mokie ya mwasi alati mwa robe moko boye mwana wana azokima ye moko azokima azotala na nsima azokasiema babruit ya masasi une petite fille toute seule et j'ai compris que molimo na ntango wana azwa osenga ngai nabondela mpona bana na biso na este mpona bana na biso ya Congo oyo bazomona pasi. Ah, frères et sœurs, nalobai na okoka même opesa message ante puisque esala yenga motema pasi alexinga mwana moka mwasi azokima ye moko sans parents baparents na ye baza sute si oma baparents na ye bakufi atikali ye mwana wana okende wapi mwana wana okima nzela nini nani akokutana na mwana wana une petite fille donc azaki pena mwana moko peut-être ba 4 ans 5 ans bota makambo pasi o basali biso etokanisi ke nzambe aza te azomona bato wana te nzambe aza motema mabe nzambe akeleli biso alingi biso te non c'est faux eza na makambo esalama o nzambe atikaki makambo esalama o nzambe atikaki punition wana o nzambe atikaki to subir biloko to subir mais lokola nzambe alobi azomettre fin nango na biso bana na ye o ya poni akomettre fin nango biso moko na nzambe na biso muto sauver biso azate totala yango mes frères et sœurs mutu moko ta ya na Congo ko aider biso ko sauver biso ko sauver Congo mutu te mais makambo tozomona kaka ndenge balobaki ba égyptien tozomona bango suste tozomona bango sute et si là na nguya nzambe na biso bana ne to telemi o ya telemi si partout o ya lobaki bako telema bana nanga bako telema baza ya ko telema nzambe aza na biso akotika biso te akotika Congo te pe Congo ekabwana te mutu mo akozwa Congo te poso bazwi Congo eza lokwa bazwi nzambe basane loko balingi donc wana photo banzambe on il n'existe pas mais nga na yebi qu'il existe nzambe wana zo exister donc rôle ya Poutine ezali oyo nga na yebisi bino eza mususu rôle ya Poutine ezali amemi charge ya 3e guerre mondiale na mboka na biso lokola banguna bakota isa kota ba français banani baza sima mboka na biso baliaka na mboka na biso batongaka bamboka na bango na baminere na biso bakolingo tika Congo te bakobimisa bitumba moko ekozala brusque bakobimisa bitumba moko ekozala sans merci po ntango mwana akenda ya kosimba moto nzambe atikaka ye nzambe akotala aotala na ye na miso boke kobenga Poutine nzambe aotala sort na biso ndenge kozala akointervenir nsima me kozala nini eloko nini kosalamela biso avant nzambe a intervenir c'est ça le problème donc bandeko na lingai tososola vraiment message oyo ya Poutine toyeba
to se rappeler Poutine aza nani, to se rappeler makambo ezoleka na mokili me to yeba liboso spiritualité, to za na prophétie, to yeba Poutine aza nani, rôle ne eza nini, makambo nini ezosalama na mokili. Soki bato basaliaki na Poutine wana eza bango, Congo eza Congo, bamboka mosusu wana mpe eza bamboka wana mosusu. Congo eza Congo. Donc en tout cas mes frères et sœurs, na sur totali malamu to soso to komona gravité nango même, gravité même ya Poutine na mboka na biso. Makambo elingaki omema bandeko na ngai, oyo nyonso tozo éviter na ngonga oyo elingaki esalama. Pona nini? Po azali na eloko mosusu, aza na rôle mosusu, aza na molimo nzambe a chargé, misalo nzambe a chargé a déclenché a sala. Donc na mboka na biso Poutine elingaki esimba te. Wana ezali réalité spirituelle oyo nazoloba. Mais soki pena ngai ndeko na bino na se tromper, soki tongi tokenda ngo tina suka tomona makambo tokomona, ta mosu mutu azobenga Poutine ya wana le mosu akoza so invité. Nga naloba kaka ndenge mpe nzambe ayebisa biso topona chemin na biso oyo azoyebisa biso soki tolingi kotosa nzambe azwa lokumu, oyo mpe azoyebisa biso oyo alingi kotosa nzambe te, nzambe azwaka lokumu, nzambe akomema biso na ndenge ye alingi. Donc bamessage oyo nayaki kopesa mes frères et sœurs yango wana na sur rôle ya Poutine tososoli yango, makambo oyo ngambo oyo eza na bomo ya Poutine tomoni yango, tomoni gravité wana na mboka na biso. Et to comprendre que mutu akosauve biso aokangola Congo eza biso moko, eza biso, c'est nous peuple Congo, biso moko na nzambe na biso. Tango biso toko telemaka na likambo wana nde nzambe akozala na nsima na biso. Lokola nzambe a comprendre que toza main lié, yango nzambe azo préparer makambo nyonso azolakisa ngai oyo nazomemela biso bandeko. Donc tika tata nzambe o wana azwa lokumu, azwa lokumu na nyonso azosalela biso. Nayebi ke nzambe na biso ako sauver Congo na biso ye moko, na batu lokola biso peuple na ye oyo ya préparé, oyo ya bongisi, ba soda oyo ya zolakisa wana, ba makaku ba bonobo wana. Nayebi makambo ekosalama te ndenge nini ekobandela, pesinga date te, mais nayebi ke ekosalama. To telema ndenge to telemi, to continuer koloba, to lemba te mes frères et sœurs, to lâcher te po to lâcher mboka na biso na mutu te. Eze héritage na biso mboka na biso, mboko ezoliesa mokili mobimba, mboka oyo ba minere mususu kutu nzamba bomba nano lakisi te, mboka oyo eza exceptionnel na monde mobimba ndenge baza boye, bana bango na eloko te, baliaka pa na biso, batongaka bamboka na bango na ba minere na biso. Toye komona kitoko ya mboka na biso, balingi kolasha ngo te, me bakolasha ngo de gré ou de force. Bakotika mboka na biso na makasi. Tolemba te za mboka na biso, mutu akozwa biso yango te. Ya biso na bana na biso, bakoko na biso tokomona yango. Na génération na biso tokomona libération ya Congo. Toko lâcher Congo na biso te, to loba, to telema bana Congo, to telema, to loba, to continuer. Oya zana makasi ya koloba loba, oya zana makasi ya ko telema, a telema, oya ko bima libanda, to telema na ndenge nyonso toko salela nzambe aza sima na biso. Voilà mes frères et sœurs, ba message na yaki kopesa biso lelo ya ba makaku o nzambe abongisi ba bonobo na immigration. Oyo décret à immigration a signalé mindele bazali désormais spirituellement baza déjà ba esclave, basi ba panze na bamboka na bango, ezaka question de temps. Et puis message à Poutine, donc nzambe azwa lokumu apambola bino me bien aimé dans le Seigneur. Ce qui yesu na biso azongi te toko kuta na lisusu na koya kopesa ba message, to partager message pe na baninga, to tindela baninga, to sala bonne œuvre oyo ya nzambe biso sotie loboko na kati pona ko partager message ya malamu, ya réconfort, ya connaissance
oyo eza connaissance spirituelle eza baprophétie oyo nzambe apesi esengeli na biso nyonso bana Congo toyeba yango. Tika tata nzambe amona bino nyonso tu. Vraiment tika tata nzambe apambola biso nalingi bino mingi na bolingo nzambe mes frères et sœurs. Au revoir.